Bungi asisuka tata fuma longo fuma dibungu. Muzola kwa seye mwane tata mwanda vilila Tango tuyifweni Nanga tumweni Tata mwanda vilila kuntua leto Ye tata nluengisi Ba ubisi dimpasi kinu manavo Patusonge lanzila Tata nluengisi Muzola kwa seye mwana ye tata mwanda vilila Tutomadio tanga vo Tata mwanda kakaisa yani mosiko. Kansi wakulu muka. Yelu yalu luandi lwa zulu. Fuhidi minluengi simiandi. Tata mfumu ambanza. Tata nsongi anzila. Biblioteki ya senk mwa. Mbangi ya kimona mesu. Tata nluengi simpasu tutela mana. Peto bana tokufana kiambote. Faki. Bika to kubika moko Tovana siri to tata nluengisi kiambote Mungumbwa se ye mwane tata mwanda velila Mungumbwa se Ye mwana Ye tata mwanda velila Siri to lendele kukufwanda Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velila Tsilulu za mfumoto Yesu Kristo Volungiambula ngienda Pasikinu maana vo, ngenda kululombi la nsadisi. Impeve ya nlongo ilemba ninza tambula. Tata mwanda velila, wena yetu tukamuna mfu. Wafunda di mosi nkama nana ilu nana yensambadia. Itata Simoni Kimbangu. Wakulu muka, yandi, nzambi azinzambi. Ntinu amintinu, ntinu ayenge. Sedi ya mfu ya mfu. Yandi insemi ya zulu yentoto. Yani pe ukutukuti kisanga muna konso kianzole Mukututuwa disa Manda vila tutela mana petupana tukupana kiambote Faki Bika tokubika moko Tuwafana tata nzambi kiambote Mungu mbwa se ye mwane tata mwanda velila Mungu mbwa se
ye mwana ye tata mwanda velela Lendele kutofanda Sedito wanzambe tutata mwanda velela Petobana tukulombele mpaswa baka fulu watu sikidikisa Kimbangizmo ye. Kamba oye. Bajenoye. Eunwe. Embazie. Bilumu byakulwe. Yangalala. Esengwa byesengote. Kiese woka kiese kwe. Chayi woka chayi kwe. Na komba tata mwana pe tata mulimo santo lelu ezali mardi za mukoro na biso to yoka kama kambo ya 5 mois epa ya papa mbenza tangu nyos to zolo kolo ba likambo tolo na tobokora tine ezali kati na misola wana ba papa bate ya biso makambo ebele oyo ezali ke foto lobelaka ngo ntango nyonso po tobosana yango te bolamu na biso nde kouta kuna tozali komona pasi mokili eza ya koningana biloko nyonso eza ya kobunga Ou toujours sali les amoukés. Yangwana to komi na mpasi. Yangwana toujours le bayete mi kolonions. Kambo yango foto kanisango. Misala fo yezala. Dego to le baga mi kolonions ke. Et pa yu to outi to yebi. Mais pa toujours kende to yebi te. Ma bon isi atatan zambé. Ni boson passe si mande bisengwe roya surtout salele ngote passe na biso e rosila te ezala papa mbanza ezala papa mfumalongo denge batikalaka awa na nkamba bazaki makasi na misala Bisompe kokora na biso tozaki na kasi na misala surtout ya zamba tozako tika papati avato kende vacances totangi un mois na mboka un mois ne tuwe kolekisango na kishasa kasi papa mbenza iye azaki kobima te azako tika na papa
si vous avez des vacances, kaka na mboka barotika yet une semaine deux semaines akembanza ngongo esile azongi lusuta biso na papa zako tuzako un mois awa un mois na Kinshasa tango wana tozama kasi na misala ya mboka moyoko sabiso ezalite film moko susu ezali papa mfuma longo kona na kunjulu Zamba ou Isaac n'a pas café. Il est mort aussi ma manchette. Kata Elanga. De Yawana Torbi. Tout sa fierté, dingue ma papa Balobaki. Tolona Tobokola. Tokota Makas, Makas. Namisala. Pouye moko papa lobakete et pas y'a toujours kende Togolia li soso miku wate Togolia nini Oza sir Ah Isunye koma pasi pona kozo ango Togolia la ronde nini misonyos Alubi bien miku wa Togolia yaya ango li soso te Kagamisoni. Fotomi pesa na misala. Oi tikadi ni tukozo yango. Tuzala makasi. Na misala pe kosambela. Situ mabondeli. Programme ba papa batikaki. To bosa na yango te. Il y a 5 mois qui a un qui a vu la kienne. Mais ceux qui ont mis PC, quand vous avez vu cela, qui a un autre jour, vous avez vu qui a un autre jour. Oh, vous avez vu qui a un autre jour. C'est ce qui compte. Vous avez vu Lingala? Ah, je ne peux pas dire que j'ai mis ce que vous avez tout là. Vous avez tout ceci là. O wapi mungala za leo? Wapi itoko? Uyo yu mikiana, no? Tuyo kaka yangu na papa mfumambanza, papa mbenza Andre. Eh, nene limbula kaya yangu? Kwa mbanza? Adimbuwe, wii tango tuyo takina. Ya, alo bagine? Alo, yu takina kana mwenfo. Kiana mwenfo. Ezali mboka. Mais sur le but, qui en a, on perdre le bilan comme mingi. Chance. Chance na yo, et bon. Au Zangisiang. Niamayango, au tiré, à ta zoe massas, y'a wana kena. Somme, papa, Zaka, somme. Hein? Hein, ce qu'on perdre le loco, on a papa, à ta bouye, pinda ta, rien. Ok. Makila, mais n'y a mes aimons, et mon anati. Hum. Hein. Yango, papa, le baki, c'est à Kobunga, to bungi sayango. Donc tu récupères un dingue. Récupérer sous tes peines abîmes, papa, mais tout dans un comme un abisso. Ma bonne délité. Ma bonne délit. Hum. Où est ta papa? Bon. Va comprendre. Volandi, mais volandi, t'es. Voyoki, mais voyoki, t'es. Et ça, les bons, hein? Mon douki, y'a moi, n'y a ma yoana. Pam! Betty et ma sas, mais y'a kenaye. Et là, qui s'y n'est? Qui a naissé au Bunga? Bon, on a mon nom qui a naissé au Bunga? Bon, mon nom au Bunga, tu benga Kayango, na bossa Nicolas. Aïe, papa! Papa, na koye ba loko wana na koye ba loko ngona. Loko mboka ebungi. Papa na posa ni benza loko wana. Ezalaka papa. Ifo zonga kuna boya ko bongisa na mboka. Na baboti tata surtout. Ah unoko nini wana? Kimongo. Kimongo. Na kimongo penza papa eza makasi pe na biso. Pedre loko wana to bomi nyama liboso peti tata motema nyama te yo ba tikana te gaga nyama na ngai mo na bomanga wala eza bongo e bungi
et boke toto mwana wana yake kotaka nyama wa eh ayake azongi azongi toto la kaka ah bon kenda na chance na kenda ko boma mosusu yaka na ngoe alobinda ke baba baninga na bazoso bambutane bazoto na mwana yake awa ayake eh ndikambote bota alisumba la biba azonga lisusu awa kotaka toto papa attack boite mobima cartouche papa nyoto na zamba ah bon Ah, ya kuna mona kike munduki oyo papa mfuma mbaza za laki yungo papa nga fona charge yango suki na charge yango na pesi suki ya bomi kakanyama motema a pesi nga nalia Allô, connais un opé, y'a revend à tes hôtels. Hôtels, mais on les essaye. Ah, donc, y'a faut une anglaïté. J'ai mon gomme tous en opé sans aliena. Hein? Y'a ça, dit tata? Ah! Ah bon? Pour un bon go. Zala makas makamu mingi o batata bala kisibiso eza kitoko kitoko lelo tozo mona pasi me tozo pa tozo kende mikuwa toko lia yango lisusu te kaka misuni yango balobi tolona tosa nini tozala makasi na misala nzambi akokanisela biso likambo monene eza koya pona bonga na sukisi na silisi wana na komba tata mwana pe tata mlimo santo amen merci papa ngo pisi biso njela ya kolanda pe koyoka mayima leka kana 5 mois papa ndengo lobeli yango Na 5 mois, ba papa tango baye ko fanda awa. Tango fête na tango wana ya Noël na le 25 décembre, ya tango wana. Ezalaka bisonyon sorte ibaka ete ba papa baye fête. Ya solo sima ya accident eye ko mona na ete ba papa ba fandi. Kofanda ya papa mingi oyo batikalaka na bamboka lokola Kinshasa mbanzangu bisika mususu bamoni ete papa sanza ekoki bazali kobima te mingi pe balandaka maloba ya papa mfuma longo papa dengenda kuntima ya lobi ete bandimi bososola na likambo oyo Solo toko yaka na biso na nkamba. Papa mfuma mbanza ye afandi libela na nkamba. Ndenge tata atikela kai awa. Papa kulu tupe ako yaka. Tango nyonso na fete ya Noel. Na Desembre pe ye ako tikalaka pona kofete. Ensemble na bato nkamba na le 1er janvier abitile papa kolutu ezalaki ndengwana kasi na ye papa mfuma longo koya après 3 jours azongi pamba te mukumba munyene ezalaka na ye tangwana surtout na fête ya Noël pe na le 1er janvier kotia bilembo na mboka Kinshasa na bandimi nyonso Kasi nambalo yo ndenge papa mfuma longo ndenge alobelaka yango. Depuis 1933, abimaka awa na mboka nkamba. Na tango wana akendaki ko rejoindre papa kulu tu na boma. Atikalaki kofanda lisusu sanza mobimba te to mibale awa na nkamba. Kasi nambalo yo. Na ye kofanda mikolo ebele
Donc, boso solakentina ezali. Malgré, partout baso lobete accident ezali boye ba papa bazako banga. Ntina ezali. Yango bino bandimi boso solape. Kolanda manso oto zali koloba butu moi. Denge yemu ko lobela ka ngoite yemu ko zali koteya. Papa mfumambanza pe azali koteya kaka na 5 mwana. Pamba te na tongo papa mfumambanza après culte matinal. Musala na ye ndenge to yebela ki yango. Batunyonso ba ye liboso ndako na ye. Sima elu talebandeleto nde apesi misala na batunyonso. Eza la ba mason, ba charpentier, ba ferrailleur, nyonso ko pesa misala. Pe batu ya bilanga pe, e bandagi ko boso na te. Kasi ba ferrailleur, ba charpentier, o ba losala na kati ankamba. Bango, ba kozela mwa pondu na bango, oyo ekuyaka na turu ndenge salamaka. Na ba kwanga. Kasi oyo bako kende bilanga okomona batata mpasi batata Domingo bazalaki wana alebo bimisa makayabu bo bimisa bakwanga bo pesa bango bakende kokata bilanga donc chaque jour elanga ekoki kozanga te pamba te pona Yesu lekisi mukolo moko bosale musala ilanga te ekomona na lokola retard moko makasi. Papa kulu tupe kuna ye pe na ngombe kinsuka azali koteye. Koteye papa kulu tupe kaka ndenge moko. Boka ni samalamu ndenge tuye kufanda mikolebele au nankamba. Donk bino bana, bandimi, bumituna na mitema na bino ba papa bafandi awa. Bazolo ba na biso makambo ebele likambo nini ezali koyana liboso likambo nini oyo ezali koyana liboso ah toza ko lobete mpasi eleki mingi ndenge papa lobeli yango lisese yango to likambo yango ba papa balobaka yango na bana Ajax. Misuni ezali koya bokolia misuni kasi bozala presete bozala presete paye kozwa exemple mokonzi abani amanani na mokili mobimba lion lion ye mokonzi abani ama asali si elambo to dine yabani amanios a ebisi bangwete bobanga te ngai nde na bengi sibino denge tata honda kalobaka kudia kutyabalale ezaliawa komela peko lia ezaliawa bobanga te azwi aponi banyama o malamu malamu oyo bazali ete bakoki kozala na lokoso ya kolia te ke biloko nyonso ndenge ye mokonzi abongisili yango nyonso batyango na mesa bango banyama bayebi na bango bo bashakal baliaka banyama baponi banyama oya kitoko kitoko to babomi bomi yango tango babomi yango ale balongoli ba mikuwa balongoli ba mikuwa mikuwa babwaka ka wapi na fulu siko fulu wana ezalaki na antre ya mboka bake kobwaka kuna na fulu banyama nyonso bazoya
bazoko lekana ndoka mukonzi bayebyeke dine munene zakuna tasi bambwa tango baye patala na fulu mikuwa huyu baye kubwaka bazoba unini ale liaka na bango mikuwa bokutaka na bango mikuwa kuna elambo siye bandi watu wabandi kulia misuni wabandi kulia misuni bango kuna bale bale mikuwa batundi toke ndiko repondre kama mimi na invitation bako maboye misuni siko mwe balia misuni zate tenge papa alobeli yango mwa bulia kasi ndio esika ya kotiango ezalite tutikali kotona bamimoni bazoba ata kodi baba ba pesa biso to memanda banda kutoke ndekolela kuna ndako mukonzisa kande ngwana telia tika kuna bakamo basashe kuna ezalite esika wana nde papa kei tika ba papa balobela kayango toza la presete keto mune mikuwa na ibandili ya mboka towele la kolia mikuwa tango tokokoma na sika ya misuni ezali wana esito tondaki tango papa mfumalonga lobakete ya solo tango colonisation eye ndenge tofandaki na bakolo bafongole misala ndenge misala efongo maki mingi na bamboka bazolongwa na mboka bazoke na baville pona koluka misala kasi baparan oyo bazalaki na bana bazali kotila na misala na ba ville bazali koyebisa bango ete boza la presete na koyeko la misala toyebiete na tango tokoyeko la kamisala ezali bepotozwa mbongo e boza la presete ya koluka mbongo soki musala koyekola soki oyekoli oyebi obandi kosala ande bafutiyo ou bien so qui ne par exemple na mécanique oyekoli oyebi yo moko kumpe détaché o komi ko se débrouiller na ndenge na awana bien mais oyezali ete na yebande le tango zali ko yekola ozana posa ete ozana mbongo na tango ko zobete na posa ya mbongo yo on silisi na nu classe te na nozi diplôme na yote ou bien mosala zo ko yekola na nozi silisite presse ya kozwa mbongo batwa ndenge wana komona akokende koluka na tango wana ndenge ba papa balubakete na Brazzaville ba Senegalais bazalaka mingi oyokaka simba lititi boye soko simbi kaka boye ozwi mbongo mingi ndenge papa mfumwa longo alobelaka yango asimbi tango asimbi azwi mbongo mbongo wana tango azwi yango na pokwa akomi liboma soki azwilaki yango na Brazzaville bakatisi ye bazongisi na Kinshasa akokoma na Kinshasa bandeko na ye bazongisi ye na mboka okozonga na mboka pena liboma na yo okowumila te okofi ndenge papa mfumalonga alobelaka yango bande ezali yango biso bandimi biso ba jeune ba papa bazali ko préparer biso ndenge ye moko papa lobele yango pwete toko ka kolia misuni na tango wana misuni tokolia tokolemba donc l'accepter bisengo ekoya kasi toza la presete yango ndenge na lobela ki yango ete walobelaka ngo mingi na bana ya Ajax
après awa na nkamba tango bakomaka na Kinshasa papa mfumalongo papa dyangenda kuntima ayak peko sang salisusu bana Ajax pwete kolobela bango ndenge nini ya kotambola pwete bomengo oyo tata mulimu mosanto abombeli biso toka kokozwa yango yango na lotomo ya papa mfumalongo papa simo kimbangiangani toko benga bana Ajax oyo basalaka na mukolo wana baya koyebisa biso ndenge nini conversation ezalaki entre papa mfumalongo papa dangenda kuntima na bana ya Ajax to bengi bana Ajax bo ya papa Maya o bosalaka na mukolo wana yango lelo yo bajeno ye papa Simon Kimba ungianga na za kosongisa biso abomba minte ye alobi munduki oyo oba mfumo mbanza bana ko bomela nyama nani ndobenda ko sharja ngo ye moko ya solo biso tuzolaka na tango wana soki ba pesi ye motema azolia ya kotelema biso beto yo kizua biso pe fotolia ndamba mo ya motema kale mama akokosa biso azui biso musuni moko mwa munene apeti biso atozo kanza motema ale biso beje zo kosepela pembeni pembeni na papa zako wana tulubika biso pe tolie motema nzoka ni baso pesa biso ka musuni kaka mtu moko kaka mtaliaka motema po soki mtu mususu ale ngote loka papa itoko alobi ah wana chance kimia. Oui, papa Amaï. Na komba tata, moi na pe tata moli mo santo. Papa, merci. Na ndenge bo pesi biso maloba. Likambo yo, botuni, ezalaka masolo kati ya bana Ajax. Na papa mfumalongo, papa diangenda kuntima na centre d'accueil. D'habitude ezalaka, ba mercredi, Tobandaki kokende ko rendre papa visite. Alors na mukolo wana masolo ezalaka tozalaka na bambuta. Bambuta oyo ya mikolo pena ya zunga. Tango bambuta bazwi maloba liboso ya papa. Basengaka makambo ebele. Ezalaka plus kolela na tina ya pasi oyo ezalaka na periode wana na mukili na biso bayebisaka papa papa bana na biso batangi me misala ya malamu ezate ba oyo bayekoli misala me bazozwa kaka misala ya malamu te ba oyo basalaka lifuta malamu ezate bana ya basi bazo kolela na bandako bazo bala te kolia ya pasi makambo nyonso ya pasi biso tondima likambo ya papa Simon Kimbangu fale tozala na mapambo li bana na biso bazala na mapambo li meti lelo pasi na pasi kaka papa lisumu nini oyo biso tosala po pa tozala kaka na pasi donc ezalaka plus kolela. Alors papa diangenda tanga ye kozwa maloba. Na maloba na ye aye kozongisa lobi. Ngai na sepelaka mingi bote ya bana surtout ba jeune. Likambo ya Nzambe, po likambo oyo soki to simbi yango toyebaka ke pasi na biso mikolezo ya liboso ekosila. Surtout tango ye moko tata koya sanzu oyo tata lakaka akoya nango na tango wana tokolia susu mikuwa te tokobanda kolia kaka misuni donc likambo munene oyo papa diangenda lobaka na mukolo wana ya ngwana oyo biso to simbaka nga na telemi wana ndeko tozana ye ye pa zalaka akoki kobagisa. Thank you.
Na kombo tata mona tata moli mo santo mokolo wana ndenge president uti koloba ezalaki nde bongo kolela ya bambuta na biso na tina o ya biso pamba teto zanga ki ba misala malam e akendeki plus alobaki abenga ki koko koko tomaluka u alubina ye bote ya kabana lulonga bana mambu manzambi lubatela ngambe ki nkulu ndenge azwa ki example likambweza yaki na mpangu kuna ya tata nzambonga lulonga ngabana lusanzu liboso tozo kokende nyonso oyoyo kozala te yoza bino bozo kotungisa biso topesa bango misala me biso te tata akoya ye akosala na bango maso oyo bozo komona ekozala lisusu te pasi oyoyo nyonso kozala te tata akobongisa mokili na ye tokolia nde mikuwa tokolia lisusu te kasi tokolia kaka misuni msuni ya yensuni ya tubanzikadia luwidie biso tolobi ingeta papa donc na mukuse ezalaki nde bongo na centre d'accueil mokolo ya mercredi tusukisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tofia okidi siluvutuki kona papa mfuma longo aye koloba likambo ya tata nzambe ekoleka kate esala ba siècle na ba siècle kasi il faut ekokana kaka akangami toujours ke na patience ayeko bakisete liloba mingi tokolobaka atobanda kala benta mato yantika kyantangu yototoma na tango lobindengwa na ozongi sima tobanda kala bamisusu pe balobi ete awo tobanda kala tozokende pe konuna o balobaka ke bana na biso bakomona bisengo e bisengo ngo ya bana biso wana si tokufa tango nito komona bisengo ngo okotaka na mabete koti kasi tata nzambe akokosaka te ndenge bilaka na ye ezali ifo kaka esalema ndenge papa alobi ntango na ebandeli abandaki koloba alobaki makambo na ngai ngai nabandaki kobima te mokolo mosusu natuni mama papa mama likambo nini oyo ngai nasala oyo ezali ete ngai nakoki kobima te natikala kaka baleko balandi ngai na nsima ma mari na papa jose bazali kobima me ngai nafandaka kaka awo likambo nini mama ayebisi ngai ke yo olanda kaka ndenge tata no ayebisaka yo kontwala menena ngonga mosusu nayebisi papa mbala oyo soki nakokende te mpasi kozala papa alobi mpasi kozala likambo te nakopesa o nzela okende kofanda pa papa kulutu me napesi yo kaka 2 semaines nga nasepeli kasi nakopesa yo sirvenya obanda kokengela yo aye kopesa nga papa ndombele oyo auti kokufa kala mingi te ya korale yerusalemi mukanda bapesi pa ya papa ndombele oyo papa kulutu papa mfuma mbanza komaki yamipa papa kulutu papa kulutu atangi mukanda mbenza ngemekwiza kwako
kana ko bima yange na inzwa nzambi kaka kilumbu alumingu na inzwa nzambi me milumbu ankaka mwayenge kuenda na place ankaka ah sigo mkolo mususinga papa me na ye vacances atabakaye ya pamba na kende ko somba kaka na sirvien wana apesi papa le 40 ou musicien tango na za chauffeur papa kulutu kende na ye place ya kokita yo za wana voiture pembeni ko tika ye musikate papa le 40 za wana zoko yokanga ah shunga na tali likambonini hoyo ngai fo bachela nga sirvien na ye Kinshasa wande ko tango bayaka bayaka bangomo kusiko nga na sirvien boka tukunda yenditi na yeko zonga papa tu ninga uzongi na zongi papa yango mukolo mususi yango na lubaka ete na yeko lubana papa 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 faza ko papa simu bazoke nde Kinshasa tango bako yabo ina ba tergal na bango ngai na lata ka tergal te kaka bakaki na bakaki papa mfumo mbanda lobi zela na kusombi leo costume ya kitoko ah asombi linga costume atindinga paya papa Antoine babakidi nzala oya lakini akamfuma wana tayiri zalaki au na kam professeur na batima ya kalaona bazwinga mezire nga kanti ah balona kulata costume kelambe esili baye gotiki langa na tala coupe na chemise ya kaki ngoba bonge papa yo pesa nga promesse uko pesa nga costume ekasi oyo costume la kisini donc ensemble donc pantalon na chemise na veste donc ça ensemble bon di kambote vacances mususu albi bon baloyo kende kofanda na mama kwa kiadi la mkondo kiulu na ke oh siko kusala 1 mois nga bibo kwa na kusala 1 mois c'est bon kuna pesa pene na mbanza ngungu balo na kokende mbanza ngungu siko pona kusomba biloko ikoki yo papa lobi yo kokende te obala mama kwa kiada kende kusomba lo bilamba ah bo fera ke kusomba tango aye batongi Nathalie vraiment qu'il a tergal. Papa zakotango aye na ba tergal na ye ah. Yo papa mbenza. Pona ko ye ba ke tergal fo ozo ndambo ilamba otumbi na moto. Soki e bimi solo ya matita susu nde wana tergal. Soki e bimi si putulu donc mulala. Ye azuya bendi yango tumio ya ye. Shiko yo tumba nga yo tumba kaka. Alo ah putulu tala. Oyo mula la basombi ni bakoseli yo. Ah. Alo bina papa papa tala papa za kondinga za kuseka ngapunga na kendegete. Boke ko sombi la ngai mula la. Mula la moto chi amito ya manyo. Papa kuta baki silinga ngabo ye papa zakota nga tala soko repasser tergal tala bambenza ndenge telemaka ah asiko ndako kutuna conseil ndenge ni fona sala pote bambenza wana imonana ba conseil nga bozwa linyo ko gratter tia linyo ko soko repasser eh komi loko la kap Chiko manyo kwa ngwe tangwe kufi kulimba ebi misi solo na ndapa nzambe doi kumayote. Ah. Chiko la izongi pa ya papa. Tala papa za kundinga za kuseka nge. Nge ye kadilanga kaka mfila yinu. Bon. Fwana kutu na bima awa pona kende kotanga na makasi
Amen. Merci papa Mbenza Toyoki Peto Landi Eza malamu, eza mabete Naloba Ah, mukolo mususu Lelo gaga Ngano mwoni yata lobi Tolandi makamba papa Mbenza Onyo salobi eza libongo
biso nyonso ba papa ba lubi tokobi mate kaka awa na RDC papa menza ayebi makambo ebele ayebi pe ba secret mingi ndenge ba pesa ye machete na Congo donc tozelaka kaka makambo wana ba pesa ye suki eyeli biso toyebi te ndenge papa kuruta alobaka oseki monoko epasuki bongo mpe bongo te eske monoko ekoki kopasuka kasi bango balobi kopasuka me ekozonga nango ndenge yango ezalaka wana nyonso mapamboli mpona biso tolobi tolona tobokola experience moke ezalaki awa na nkamba na 5 mois ndenge mituku ekotambola essence nini eloko nini bakotya eza bongo mpe bongo te ye moko ayebi secret ya biloko wana bakobimisa o petrole toza nango nyonso toza nango papa mfuma mbanza alobi likambo na papa oyo abotaki papa sébastien papa sebusu na ndenge tokendaka na tadi nini ezali kuna koleka tadi kuna liboso nini ezali kuna nzela ekobandela wapi ekokoma wapi tusa kote oyo mama moyo akendaki na makolo na madinga bateyi mingi nde bakendaka kuna elakisi ke makambo toza nango na RDC ekoki kosila te c'est le contraire fo mokili mobimba tokosalela yango tosambela kaka kambo ya malamu ezali ezali wi ezali te yango bazoloba tolona tobokola moke moke tokokoma esika wana omoni ke papa mbenza makasi na ye na dungi aloni wi aloni te na dungi nani asalisi misala wana ye ebongo na makuti nani ye kaka banzomo mpe eza kuna ye ibune ye azali maître donc oyo nyonso bakoluka eza na maboko na ye bapapa basalaki mabebe basalaki malamu kinzamvuete makambo bi mpe eza na kinzamvuete bamboka ebele ebele kasi ntango wana soki ekoki nani akovanda su na mboka biso nyonso tokokota na misala nde oyo tozokosala eza ebandeli programme wana soki eye bolamu tokomona yango tokomona mpe tokomona te wana tokolia nini te mikuwa soki batindi biso tosala boye tokenda eza préparation kolo nzambe akolinga makambo nyonso ekomona na poisa misala ekosalama ndenge ye asalelaki programe na ye toyokani nyonso nzambe moto aza nango nzambe moto apesaka nzambe moto abongisaka tobandi nano na lutendele me tumba esilaka te me kolia koya bitumba nyonso wana ekosila mipepe mabe ezala lisusu te kaka makasi na misala baplace mingi bapapa batikaki kolakisa biso tokolandela ngo mpe tokosalela yango nde yango wana mokola lelo tolobi tosuki wana na nkombo ya tata mwana mpe tata mwana mosanto amen
Tobongi samaboko totonda. Matei toyoki epai ya tata Nzambe. Okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Okombo ya tata. Ya mwana. Tata Molimo Santo. Ba mama to bete la batata maboko pour ba gagner. Luende no jambo te ya? Yingota. Bote ka bo che mon logo kasi machinil.